Eza mabete. Toko luka. Obimi oke ko luka. Kolia kumela. Mena nyonso wana. Peza zambe. Place na ye. Yesu alobi donne a César ce qui appartient à. Et donne à Dieu ce qui appartient à. Bato mususu. Même ko luka wana babosani li loba ya zambe. Oya lobi. Ne manque pas na rassemblement yaba ba centre.